Pour vos impressions de qualité, Logic Print est prêt à vous offrir les meilleurs. Nous imprimons sur t-shirts, bâches, casquettes, tasses, cartes de visite et de services et autres. Pour plus d'infos, contactez-nous au +243 81 75 52 746. Notre adresse: avenue Colonel Ebeya, numéro 1060, référence Assemblée provinciale, Kinshasa, Gombe. Logic Print, logiquement imprimé.
mon Zambo le loi atie makolone na Kan Luka place oyo bato ba voilà yo moko tala sika Fachi Beton akiti ezolakisa ke aza na kati ya peuple congolais azolandela misala na bango nyonso oyo eza kotungisa bango seke soko omoni boye bakobeta bon liboso awa bakobeta banzela minene ebandeli awa ozala desera na deja ovd eza kolakisa population ke misala ezosalama mokonzi mboka akiti mpona kolakisa bango ke misala ezosalama apres nsima na ye mpe bakomona yango kete ya solo ezosalama toujours se rappeler na jour ya liboso mokonzi amonya mboka banda campagne na mboka ya élection abanda na Kan Luka lelo tomoni akokisi maloba nene nayebi te wani loboko bakisa par rapport à situation wana aye mpona kolakisa bana Kan Luka ke nayaki mpona kokosa bino te me nayaki mpona kosire bino ke nazali mwana ndako kashi na bino malgré bamenesa biso na bana Kan Luka mpe moko na biso azalaka victime jour wana ya kokufa na bana Kan Luka me tobimaka Fachi akoma mokonzi tomo lelo asongeli bana Kan Luka mpona kolakisa bango ke nabosani malobo nalakaki bino te naye mpo tosala na bino elongo. Merci. Bonjour papa. Biso tout ba Kan Luka o sepeli eza maliboso to mo pena président pena akoti na mabeli ya Kan Luka o sepeli mais donne musala pena ne esalama to boite ne abeti apona tout te misala ne pena mo banda éviter ce cause à la mémoire na 2018 na campagne électorale comme ça yaka wa boko donc ko ba lelo ka alinga ko kisa promesse wala kaka bino donc lelo monique ayi pour ça musala. Oui papa. Merci beaucoup. Bonjour papa. Lelo tout ça na Kan Luka place mo ayo chama na lelo benino ko ba pa ko bon to sepel pour mokonzi mboka ya na Kan Luka en tout cas banda Kan Luka bande fondant banda 1960 non to zote mokonzi mboka ate Mobutu atikala ko ya ate Kabila le père atikala ko ya ate to sepel pour na président na biso ya ba jeune Fachi Beton ayo ko visiter biso na Kan Luka peut-être to sepel makasi to kono belelo ke promesse na kaka bino na 2018 na campagne électorale ya yaka na mwana mboka Vital Kamerhe lelo alinga ko bisango. Bon, arrivé en 2018, en tout cas, Azaka nous présenté Ayaka a expliqué biso ndenge sera comme le président Kosal. Malgré tout le monde a droit de likolo yango o esalama to beta ba mabanga to sala to kwa kosana to sala ba n'importe quoi. Mais lele o to ndimi aza président kaka ya balu. Bon, président na aza président kaka ya balu bate. Aza président na biso ba yak to a to sala ba tribu nyonso. To sala ba yaka to sala ba so to sala ba luba to sala ba Congo. En tout cas aza président na biso nyonso. Asala pona mboka na biso ekende liboso. Ezaka pona Kan Luka tele ba o bakimbanse ke place za mabe ba maloka place za mabe akota asala soka silisi awa na kosepela président aza président biso nyonso akenda tena malueka asilisa nzela o ya malueka atika na terrain ya régie altati comme atina ipende abana na biso na Kan Luka en pena nzamba pambola asela biso nzela o ekata ti selembao nzamba ko pambola ko tina 2023 troche maboka robima. Bonjour camarade. Bon, ngai elo nde nakoko senga epa ya mokonzi mboka parce que tomoni mingi ba chantier mingi e bandarame et suka na nzela. Elo na ko senga en tant que fils du pays, pe moi na Kan Luka que chantier o ndenge zo banda boye. Toke na ngoti na suka e kata na nzela te. Plus elo to senga parce que elo konde to eshuaka mingi na Congo. Ba promesse ezalaka tellement peu bien mais suivi ezalaka ndete parce que suivi soki ezate mutu bokopesa ba charge ya salisa misala moyen pe akena oti na suka ezate yango nde tosenga epa mokonzi azwa bato oyo basengeli bao bakolandela musala po ekende tina na suka voilà oyo nakokoloba mpona lelo yango wana. Bon, merci mingi na pesi nanu na papa na biso mboso na ndenge akotie biso papa Fachi na kati ya mabele ezesengo mingi ndenge tomoni pena mokonzi ya mboka Fachi Beton tosepeli pena nzela na biso pena ekosalama na kimia
bao nyonso bafrenaka yango me ekosala na musala ya papa Fati topesa ngo nyonso liboso na sepeli fort na papa na biso pesa mo etanda na ndenge akotie biso papa Fati na kati ya mabele na kaluka na remercier nyonso na pesi na maboko ya Nzambe apesa bango nyonso na baide na bango bazalaki nango na sepeli mingi misala ekokende na kimia. Oui, bonjour. Oui, naza mwana kaluka. Lelo mokonzi mboka pati ya yawa kutala bino na nzela weza na éviter le lobani de par rapport bon, na remercier nous premièrement Mbosso na oyo asali. Alors tozaki vraiment na difficulté ya banzela mais tant on a moni mokonzi mboka ye moko pena atie ma colonie awa seke nyonso eza peut-être. Et là, quand vous allez vraiment, la biso vraiment njela selemba oyo eko faciliter biso dans la difficulté à transport. To sengili susu na bakonzi ya mboka batale la biso vraiment makambo oyo ezali na ba difficulté alors eko ko moment facile. On a zaki na vraiment loba yango wana. Bon, on ça pour malouka quartier comme na Jamaïque pour ta kanuka c'était dans la commune d'Angalima. Bonjour monsieur. Lelo tomoni wa pe place baza ebele mokonzi mboka zo atie makolo ebite impression eza nini par rapport à koya ya mokonzi mboka na Kanluka? Non, impression nanga ekoki ozala ndenge mosusu te, c'est la joie eza esengo parce que nzela oyo bato bazaki bakimi mingi kota Kanluka parce que entrée ezalaki vraiment très impraticable. Point oyo ozali komona au chef de l'État auti ko lancer ba travaux ezalaki soki oyeboye po motuka elekana en tout cas après mbula c'était tout un problème. Siko ezali malamu quand même lokola yebi que Kanluka pe eza environ 2-3 millions de personnes au bazali ko vanda, c'est un électorat aussi important ndenga kansele bango en tout cas kozala malamu. Peu message to kopesa mingi na bakonzi ya OVD. Siko chef de l'État trésor public abimisi mbongo na epo na misala ekomate o azui akeko somba lopango na yo azui bakaboli mbongo et puis ba travaux etikali inachevé. Soko landi kuna pont ekaboli entre Selembao na Ngaliema. Entre Ngaliema na Selembao. Ezalaki po e consommaki plusieurs millions de dollars mais lelo ezali à l'abandon parce que suivez ezalaki te ingénieur ou entrepreneur azui mbongo a Melina et puis à Sundoli, mais cette fois-ci, comme le chef de l'État lui-même venait de se présenter en compagnie du président de l'Assemblée nationale, nous sommes convaincus que, en tout cas, il est bien, mais OVD, nous maître d'ouvrage, nous na suka to monake banda ko ezali pembeni ko ya zinda lisusu mai ko banda ko leka avec beaucoup de rapidité pour que la population soit calme. C'est pas seulement pour ce pont, il y a aussi le pont Sakombi parce que le pont est en voie d'écroulement. Et puis au lisusu ya Maluku, ils ont empêché bato Kanluka ba accéder, ba circuler librement. Pe pont au mususu ya Lubudi, o kaboli bandalungwa na disons Ngaliema na Selembao. Nous sommes ici là parce que le trésor public a bimisi mbongo. Une fois de plus, grand merci au chef de l'État pour son engagement, pour sa détermination, surtout la concrétisation de sa promesse faite lors de la campagne en 2018. Voilà donc ce que je peux dire. Une fois de plus, merci à la chaîne qui nous a accordé cette parole. Moi, je suis un des ingénieurs qui ont travaillé cette route depuis l'excellence Théophile Mbemba. Alors la route ici, c'est une route qui doit du moins avoir l'accès jusqu'au point là de suite de échanger les métiers. Donc c'est une qui doit du moins prendre 15 mètres de large. Donc c'est 3 bandes. Comme venait de dire monsieur le journaliste, que nos amis ne soient pas vraiment cupides pour qu'ils puissent faire le travail. Nous avons été tous ici, mais les paiements, les rendements étaient vraiment très très faibles. On a été avec le gouverneur Kimbuta pour payer seulement un jour de travail. Alors, que les choses marchent, nous souhaitons en tout cas que le président puisse marquer. Hein, c'est son bilan qu'il fait le nécessaire pour que les gens voient que vraiment il a la volonté de faire. Quelle est l'histoire de ce quartier Kanluka? Vers 60, ce village a été appelé, l'ancienne appellation
Un village au centre de la ville de Kinshasa, c'est Kanluka. Bonjour papa journaliste. Bon, impression eza malamu po omoni ba quartier Kanluka. Je crois que c'est pour la première fois un chef d'État sala effort akitatira ba milieu tala poto ndenge ezali. Nzela eza ko beba tout ça mais lokola za na vision ko bongisa. En tout cas, eza eloko moko malamu. Donc senga ba cause misusu malgré ba problème politique makambo ebele kasi ko bongisa mboka eza eloko moko malamu. Il faut ko tika ba trace même ceux qui ozali te bato bamona ke nzela etikala malamu moto tela sala boye na boye. On se rappelle les logos moko na campagne électorale en 2018. Place mokonzi mboka bandela campagne ezaka na Kanluka. Lelo na tokolo baki ayeba ko se promesse na campagne en 2018. Oh, je crois que cause la ndenge wana oui bato politique bayebaka makambo na bango ndenge basalaka. Soki aye kokokisa makambo ya lakaki ezali pe malamu. Kasi propagande bandi na note. Mais ye aza moto moko penza vision ya kosala biloko kotika na kati ya mboka. Tina babaka Fachi Beton azaka penza na ba vision wana malamu kosala. Merci. Correcteur News TV, Awande correction, il y a ba news tout. Donc Awande, on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.